Ça sent très bon. Ça sent bon. Bon, bwana bakwanga na bino, bwana loso, bwana makemba, oyo nsoni kolia na yango, olie na yango. Nga na kolia yango na fufu. Sikoyo tokomi totya ba legume na biso na kati ya mikila na biso. Awa toza na courgette, toza na poivron ya vert esangani na couleur ya rouge awa, et puis toza na matungulu. Awa toza na ndembi na biso, si natiaki céleri na kati, donc ba épice mpe ebele mabe. Ensuite awa toza na mafuta na biso, tokotia mwa mafuta na komesure parce nini, mikila azalaka na mafuta, donc soki otie ebele biloko ekomi mafuta ebele. Awa toza na tomate na biso, mpe tona nani kotia mafuta na biso na kati. Omoni, natie une cuillère, deuxième cuillère, et puis natie troisième cuillère. Ensuite natie sikoyo balégume na ngai na kati. Donc aza na midele ebele, okoki kolamba comme okosala sauce tomate na yo vraiment bien, tomate na yo pele na yo, tomate na yo ya boîte ya concentré, okotia biloko nyonso olingi kotia. Mais lelo nga natiali bino yango boye. Prochaine fois tokosala tomate tokalingi vraiment bien à côté et puis tozwi totie na kati. Loyo tosali mélange boye. Voilà, ani sikoyo balégume sikoyo mpe fo ebela. Kwa tozotya tomate na biso mpe na kati. Namoni ezala na tomate ebele te, ezala bien. Bokomona lero ekobela ndenge bokomona yango na misu, ebongo soki otyango na monoko, mama na ngai, okokata ata mosapi na yo. Sikoyo tozotya piment na biso, piment na biso na muscade. Bon, sikoyo tozotya mai moke na kati na oyo ezali source na biso totokisaki yango mabumu na biso. Tozotya ndambu, eza ebele mabe. Toningisi biloko na biso tranquille. Bomoi natia kaka sani moko ya mai. Voilà, sikoyo biloko na biso kaka etoka 5 minutes, toleki na mesa. Bobosana te kos'abonner, bobosana te koaimer, bobosana te kopartager video na biso. Bamama balanda nyonso tu ya Losala Rouge. Donc nazali nasepeli. Voilà, totie mwa piment na biso na kati, tozipi nzungu na biso, tozonga nga na biloko ya 5 minutes awa. Bon, bomoni biloko na biso etoki bien, ebeli. Sikoyo tokomolika kaka na mesa. Bo aimer, bopartage video. Bone nde ebeli mabumu na biso na mikila na biso, ebeli kitoko. Esali bino tosalaka na tomate ya mbuma, nde yango oyo tosali. Wow, ça sent très bon. Ça sent bon. Bon, bwana bakwanga na bino, bwana loso, bwana makemba, oyo nsoni kolia na yango, olie na yango. Nga na kolia yango na fufu. Bye bye, merci de bolandaki nga lelo. Na prochaine vidéo.